Félix Tshisekedi vraiment leki na yo wana asali yo nini, asala yo nini. Niveau oyo ineli Félix Tshisekedi asali yo nini, asala yo nini. Wana un. Moïse Katumbi lisusu na kati basali yo nini, bana batu basali yo nini. Ah, bana batu ponga na zamwana nyama. Te na tuni bana batu. Niveau yo ineli bango, niveau yo memeli bango basali yo nini. Ben est-ce que la politique est makambo ya koyina moto? Te. En politique, c'est question d'intérêt. Ce n'est pas une question d'amour. Batomingi, nasa koyoka Roger Lumbala afinga ki Félix. Jamais. Kolobake moto azana diplôme té. Elingi kolobate ke ofingiye. La télévision. Oui, mais qu'est-ce que koloba po yé ba ambition ya diminuer quand même. Kolobake moto asali azako sala musala ya livraison. Est-ce que ça ko finga moto? Nde yango nga na za kolobake. Nga na za ko soutenir mutamutu tendi Tshisekedi. Na za ko soutenir IDPS te. Pour que ça parti à Libabe. IDPS. IDPS quoi? Parti à Libabe. Et que je capé qui m'ont condité parti wana. Naza ko lobela yo. Pour cela que l'on m'avait compris. Te naza ko la kenate naza ko pesa ndeba fait 36 ans. Peuple congolais. Landa o nga naza ko loba. Au komonda bomoy. 36 ans yali de pesque. Passi na passi. Montant le belanga ozak na de pesque o amona bomoy. Batu nyoso tu bakima. Nde esika bakenende ba mona bomoy. Mutazali na nini? Na makanisi na ye mususu. Non makanisi nini? Maintenant azali na makanisi ya koma place. Mais siko yo ngana salaki na assurance. Siko lobi ke on lobi na télévision que Lumbala osalaka na assurance. Est-ce que fininga? Yo siko loba kama poni. Kasi na loba ke poye azalaki kolinga kozala premier ministre. Pour le premier ministre, il faut avoir la capacité requise quand même. Tu vas là, Yoana, Azawana. 36 ans, tu sais que tu as dit que tu as foutu. On le belanga que tu as bonheur. Si tu as dit que tu as fait, oh, tu as foutu. Mais parce que tu as une souffrance. Oh. Tu as fait, oh, premier ministre, oh. Au locataire. Oui, mais parce qu'il est resté fidèle à Tshisekedi. Les relations aussi ils ont devenu na famille Tshisekedi parce que makambo oyo ba propos oyo ubimisa na ndengo yo memeli bango na habité so boza encore na bonne relation entre yo na famille Tshisekedi. Est-ce qu'il est nécessaire na mokili oyo pour na moto à vivre il faut avoir une bonne relation na famille Tshisekedi? Est-ce que famille Tshisekedi a une bonne relation avec famille Kibasa? Est-ce que vous avez une bonne relation avec famille Kibasa? Baswanaka et si les bakabwani ceux qui n'ont les alliés qui ont na bino kaka ngana landela ka o wana te que relation quelle relation ya kosala nango nini? Olinga, c'est l'UDPS qui dirige le pays aujourd'hui dans le cadre du gouvernement. L'UDPS soit trahison. Non, pas traître ndeko ba changer qui structure ndeko Tshisekedi atikaka yango. Ne pas traître bango wana. C'est pourquoi ce qu'on mona que Libabe ezako landa bango. Libabe ezako landa bango. Yo ko zala te que tata na yo di attaque ko na mboka na biso. Ce qui papa no a uti ko kufa. Nan bokundi yete bobanda ko kabola biloko na ye. Ndeko na zoko mona ke Libabe e Rolanda bango. Mpe chance Lumbala kozala nango parce que Tshisekedi esika ya azali ayebi ke Lumbala za ko défendre ye. Ye ndenga zai esika azali. Po aza ko mona biso po lelo yo Tshisekedi aza su na nzoto te a commander molimo. Azo mona biso za babantu to yebi ke bato bakufaka définitivement te bakendaka me bazongaka na milimo
aza komona biso aza komona etumba oyo azosala naza kolobele encore lelo mukulumpa esika ozali continue na kopesa nga nguya mpona longa banguna na nyonso na kolonga bango. Bonjour et bienvenue dans votre émission Tolobe la vie. Oui, il faut Tolobe la vie. Le Tokukutana Roger Lumbala à Bengi, l'honorable Roger Lumbala à Bengi. Yepé Azan a besoin vraiment à Lobe la vie. Alors, Nabagino, Nakende Nazoye, pour Nabino. Nalobi merci na Tedimo la quoi ça sert. Un grand merci na Blanchard Gata, hein? Blanchard Gata, Gata Blanchard. Un grand merci na yo. Un grand merci encore na Nadine Imana, hein? Motema ya Papi Mafuta, l'ingénieur, l'homme d'affaires. On les a bien confirmé. De la part ya Nangai Arsène Botango, hein? Arsène Botango, merci. Alors restez branchés sur Tolobe la vie, hein, émission Nabino, il y a Tolobe la vie, Roger Lumbala, ici c'est le travail. Awa Moussala. Honorable, bonjour. Bonjour. Bonne santé, voyage les Kindeng Nini, au Komaki Kan. Nazwaki Pepo, le premier, n'a pourquoi. Na Komaki les deux na Bruxelles. Et puis, Nazui Talis, Oyo et Komisa Kinga Awa na Paris, pour nous aller qui n'a pas rendez-vous Misuso na Yelaki Awa. Namazi que Nzoto ezali kolongo non dengo zo monangai, na tiki mboka ndenge ezali, mais sinon situation ezali nango ndenge kaka boyebi. Honorable ndenge tokutano boye. Biso mission biso za Tolobe la vie to solaka batu balobi trop na sima na yo na éviter sope ba kosi to ba kosi la makambo mutu neza boye yo comme mutu ya majorité présidentielle na bandi que moto soki ayebi configuration politique ya mboka na biso te akoki parfois koloba biloko ya ndenge wana parce que na bande konyo soto kendaka na dialogue ce que otali bien tokukaki ko benga bango batu ya majorité présidentielle parce que chaque jour bazalaki ko vanda na bande ko wana mususu ya majorité présidentielle baza ko sololo na bango bakoti mpeti na likita ya kolobake le 19 décembre eleka obele ndenge wana bango nde tokokaki ko benga bango na liloba oya kolobaki bazali ba majorité présidentielle. Roger Lumbala te. Roger Lumbala azali un homme qui est constant dans la vie politique. Na banda politique oyangai nazala ko bele na opposition. Soki bolandeli yango malam. Mais kolanda moto soki alobi. Alors que azana ba preuve te ya koloba que Roger Lumbala comme une majorité présidentielle. Ezama wamingi mais kasi toyebi ke wana ezali ndenge ba congolais ba solola kana bango ezana tina te kolanda bango. Dans un an la majorité présidentielle. Non, pas du tout. Oza mutakabila te. Non, kasi bato yo ba simbi opposition baza banani. Ne biso yote bato ba simbi opposition. Oyo kaka na 2011 que Roger Lumbala ce qui akimaka na cadre ya opposition. Na bozongi. Non, oyebi na Congo maye koma koninga na pamba pamba. Ah bon? Bato ba koma koloba pamba pamba. Oyebi sokinga na yebaka. Mokonzi ya Facebook. Mbele na komela ya mokandate soko moni kombo ya congolais o bloqué yemba la moko. Po oye koma kosalema na Facebook eza susu yango te.
eza lisusu yango te eza lisusu yango te mais kasi lokola nayebi mokolo Facebook te donc aza kotika congolais na Facebook mawatro. Est-ce que Roger Lumbala qui a toujours ici Kosomba Bambala parce que oui c'est biso que voyage no Russie zaka kenda Kosomba Bambala est-ce que on continue toujours kenda Kosomba Bambala? Mais depuis na zongaka Russie nde na zongaka Congo yo oza komona mpe oza kolanda lokolo za mopanzi sango oza kolanda ba mouvement na nyonso na kiti Kinshasa Mukeboye Tshisekedi akufi na zongi awa na zongi Kisasa koya nanga mususu yangoyo donc naza na tango te oyo ekokaki ke nakende Russie donc kobanda na longwaka Russie tina mo ya lelo nanu nazonga susu kuna te. Ok, donc nous sommes allés tango kota na rébellion c'est-à-dire au côté là pour un but sikoyo makambo o bandaka ko condamner est-ce que au trouva makambango ndeni ya yambo esengeli na lobela yoke na kotaka na rébellion te nakendaka ko participer na pour parler ya dialogue ya Kampala pour rébellion ya M23 nazalaka militaire te nazalaka politicien na bango te donc na ba structure na bango oyo ya mouvement na bango nazalaka kuna na katite mais kasi nakendaka nde na délégation lokola baninga mususu pe bakendaka na ba délégation mususu ba revendication oyo biso tozalaki kosala na cadre ya délégation oyo ya pour parler nde oyo ememaka batu na concertation nationale un peu tozalaka kosenga dialogue nde yango wana omoni tobandaka d'abord na résolution 2098 donc toleki na 2277 et le lot tozali na 2348 na ba résolution nyonso tu wana kombo ya dialogue ezalaka à partir du moment oyo tokoti na dialogue oyo et permettre oyebi ndeko na ngai tango biso tozali ko défendre le dialogue batutu ozomona autour o bazaki autour ya Tshisekedi bango bazaki nde ko combattre biso baza ko finga biso que pour nini bino bolingi dialogue il fallait botika makambo ya dialogue mais tango baye ko kota na dialogue oyo biso tozali ko soutenir baye ko exclure biso naza ko lobele zaki ben nabika na Genval collaborateur na ngai Manima Shinda atenaki tête na batu ya IDPS alobeli bango ke makambo bozo sala oyo soki président Roger Lumbala azongi akondima yango te po bato basimbaki makambo ya dialogue na banzi ke okobosana te ke na Bruxelles groupe moko ememaka cercueil mpona kotia mbuta mutu te Tshisekedi oyebi yango ezalaka mpona nini po bazalaka koboya makambo ya dialogue mengonga wana Roger Lumbala aza soutenir dialogue donc biso tozali bato oyo ba monaka makambo oyo za koya liboso tozali na les années lumière avant bato bosusu soki Roger Lumbala alobeli bino ke keba likambo za koya ekoya nango puisque ye aza komona makambo za koya liboso nanga misusu bafingaka ngai balobi dialogue ndenge nini aza ko supporter dialogue mais tango siko makambo ya dialogue yaki tala bato ndenge bakotaka mawa mingi mais biso ozolonga quand même solution. Pardon? Aux là quand même solution makambo oyo au kenda na rébellion. Mais bien sûr. Mais est-ce que vous avez que dialogue wana basala kango pona Roger Lumbala? Le seul mutu oyo a bénéficié penza na dialogue wana eza Roger Lumbala. Mais bato bako kanisa te na logique politico-spirituelle. Nzambe ndenge aza wana ayebi mitema ya bana na ye, ayebi mitema ya bato na ye. Ndi yango wana lobaki ke dialogue oyo mbuta mutu ete Tshisekedi tango yaza kosenga dialogue wana azali kosenga ngona makanisi ya Roger Lumbala azonga mboka po atunaka nga na dialogue nini na Genval mbuta mutu atunaka ngai Lumbala aza wapi donc makanisi na ye nyonso ezalaka autour ya Roger Lumbala quand bien même que akomaki déjà mobange bato bakomaki déjà ko tia bakal pendant kokutana na bato misusu mais wana ezali na problème te mais résultat oyo biso to kendeki po oyebike tant tozaki na
na nini na Kampala basinyaka accord cadre d'Addis Abeba. Accord cadre wana nde mutu etindaka Conseil de sécurité ya Nations Unies azwa résolution 2098 oyo e bimisaka oyo e sengaka makambo ya dialogue. Donc nous sommes dedans et je pense que nous avons réussi. OK, sikoyo to bandi pena siko masolo mo to betamo masolo mo pena Félix Tshisekedi vraiment leki na yo wana asali yo nini asala yo nini niveau oyo yineli Félix Tshisekedi asali yo nini asala yo nini wana un Moïse Katumbi lisusu na kati basali yo nini bana bato basali yo nini bana bato ponga na zamona nyama te na tuni bana bato niveau yo yineli bango niveau yo memeli bango basali yo nini. Ben, est-ce que la politique est makambo ya koyina moto? Te. En politique, c'est question d'intérêt. Ce n'est pas une question d'amour. Ya kolobake nakendo linga moto. À partir du moment où il y a intérêt, il y a République démocratique du Congo na komi komona yango ke bokomi kokende nango mabe na kote le melabino. Nde yango wana. Ndeko. Oyebi bien que bateka déjà IDPS. Na Moïse Katumbi. Asomba déjà IDPS. Batekela ye donc asala au pays ande balobaka na lopoto. Nde yango wana alongolaka Jean-Marc Kabunda alongoli na Kamina atindie bala moko secrétaire général. Oyo ya IDPS. Oyo nanu esalemate depuis IDPS banda. Que Boudamoto Etienne Tshisekedi akende kozwa secrétaire général à Outi province. De deux. Na makambo oyo wana. Oyebi na 2011 tango biso tuzalaka kobunda banani oyo bazalaka kotungisa biso Pierre Lumbi bazalaka soutenu epa ya ba Moïse Katumbi na bato na yenyo soto wana kuto ekamwisaka nga na réunion ya liboso o Moïse Katumbi azwaka na Etienne Tshisekedi na moni Francis Kalombo leki nanga avandi moto zalaki kofinga Tshisekedi butu na moi mbongo esukisaka makambo Néo monaki, il de pèse moi, il pas solo là, exacté. Mais na nyoso tuana, biso to landa kambongo te, biso ba Roger Lumbala. Mbongo soki ye e kolanda dengai. Ngala kolanda yango te yango e kolanda ngai. Na kokaki jamais kondimake. Tozwa rassemblement oyo buta mutu Etienne Tshisekedi atikeli biso comme héritage. Tshisekedi asangisi bana Congo. Atie bango esika moko. Na tango ya kufi, nanu bakundi yete. Tshisekedi, docteur en droit. Bakundi nanu yete. Félix, mwana naye, Nakatumbi, baya kosala restructuration ya rassemblement. Et l'une kolobake bazako finga mémoire ya Etienne Tshisekedi. Mais, nangonga wana, Roger Lumbala, il faut attelema. Parce que ngande na zawa na sana mulimo ya Etienne Tshisekedi. Ndi ngwana na telemeli wango pe na longi bango. Olongi bango ta parce que selon bango tout le monde na gouvernement. Non. Oyebi ngana zenet bango te que ba bunda pendant 2 mois ya kolobake. Oh il faut kaka bachanga premier ministre. Congo et bebisaki de mois de janvier au mois de février nasuka. 2 mois. Oh baza kolobake. Bapesa nini mutu moko to bapesa bato misato 2 mois numba na zandenge wana te baninga oyo tozalaki na bango oyo to bundaki na bango oyo babimi comme ba ministre ngana za ko soutenir bango na bandi na soutien oyo za ko pesa na Bruno Tshibala Nzenza po ye Tshibala aza mutu ya IDPS lelo yo IDPS ndi mutu azala pouvoir Olinga, c'est l'UDPS qui dirige le pays aujourd'hui dans le cadre du gouvernement. L'UDPS soit trahison. Non, pas traître nde o ba changer qui structure nde Tshisekedi atikaka yango. Nde ba traître bango wana. C'est pourquoi ce qu'on montre que Libabe ezako landa bango. Libabe ezako landa bango. Yo ko zala que tata na yo di attaque na mboka na biso. Ce qui papa no a uti ko kufa. Nan bokundi yete bobanda ko kabola biloko na ye kasi Tshisekedi rassemblement est un héritage te héritage ezali politique o Tshisekedi atikeli biso na héritage wana bobanda ko kabola héritage wana ye nanu akundama kite mawa mingi
nde wana ozokomona ke libabe ekolanda bango mpe chance lumbala kozala nango parce que Tshisekedi esika ye azali ayebi ke lumbala aza kodefendre ye ndenge azali esika azali mpo aza komona biso mpo lelo oyo Tshisekedi aza su na nzoto te akomande molimo azomona biso oza babantu toyebi ke bato bakufaka définitivement te bakendaka me bazongaka na milimo aza komona biso aza komona etumba oyo azosala naza kolobele encore lelo mukulumpa esika ozali continue na kopesa nga nguya mpona longa banguna na nyonso na kolonga bango na bien monsieur Roger Lumbala est-ce que yo vraiment mwana na yo akokoma munguna na olelo mwana na yo boti akokoma munguna na wana question nano omona te bana oyo bayinaka papa na bango est-ce que Félix Tshisekedi bina kokoma munguna tata na ye nalobi boye à partir du moment oyo azali ko réduire héritage ya papa na ye à partir du moment oyo azali koteka héritage ya papa na ye okomi munguna naza koloba yango et Brutus na histoire oyo alobaki César alobaka Brutus et toi aussi mon fils ezaka mona na ye te alinga koboma ye mais naza koloba ke na ngonga oyo tozala yango yo ozali na tata lokola Tshisekedi wana tango nga nakendaki na messe na longo Kisasa na zongi awa na koti na messe na bimi na sali déclaration na lobi ke il faut tozwa ebembe ya Etienne Tshisekedi tozonga nango na Kisasa tokunda ye avec honneur eza soni na moya lelo yo ya komona ke ebembe ya Tshisekedi eboti ba polémique ti na moya lelo bazokoka lisusu te bakomemela ngo wapi dati nini nsu bakopesa est-ce que wana ezali bolingo ya kolinga papa na yo otika papa na yo okundi ye na ndenge elongo bani te ozokende kotala match na Maroc na Moïse Katumbi wana nde bolingo ya tata na yo wana nde bolingo soki bobengi wana bolingo Roger Lumbala siko corps ngoti lelo za corps ya ngana lobaka ke mbutamutu Etienne Tshisekedi bakunda ye bato misusu bazalaka ko douter ko kunda na poto elingo loba nini ezali ka kotia na se ya mabele te kozwa mabele ko zipa mutu wana ezali oya biso kokunda ya Congo mais ya poto bakoki kotia ye na kavo na sina loba yango bazwi mutu batie na kavo bakangi bazeli mokolo oyo bokokokisa ndenge nini ya komema ye na mboka bake bafongoli kavo wana bapesi bino ebembe boke nango c'est un enterrement parce que na lopoto tango nazoloba enterrement cela ne veut pas dire que enterrer veut dire kotia na se ya mabele kotia mabele po awa na poto mingi ezalaka te nde yango wana naza koloba ke basi bakundaka ye signe ya koloba ke basi bakundaka ye eza wapi mwana aza kotambola bisika nyonso tu sans ko se préoccuper que papa ne aza quelque part eza signe ya kolakisa bino ke aza kutu kokipe lisusu ebembe te parce que basi bakunda déjà ebembe ya mibale liboso ya komema ebembe ya Etienne Tshisekedi na Kisasa il faut nano banomenga premier ministre bino nyonso tu boyebi yango esimbaka te Monseigneur Mulumba oyo azali leki ya Tshisekedi asaki déclaration na Bruxelles à lobby le 11 mars ebembe ya mutamutu Etienne Tshisekedi ekozonga Kisasa biso nyonso tu tobeti maboko Félix ba menacé ye epa ya bano bautaka na kamombele wana ba menacé ye ke bakomba za ba combattant à lobby ba combattant debout nous allons faire oyo peuple alingi basala date ya mibale date ya misato alobi bakendo kunda ebembe ya Tshisekedi na mbujimai na bazike bolandaki yango ngana na mituni na mbujimai Tshisekedi azana lopango te bakende kokundele ye wapi na poste ou bien na hôtel place ya zali kokende kolala epa ya Ngandu Malik ba changer wana oya misato wana ya mine ba ko pesa date ya le 12 balobi ke le 12 ebembe ekoya biso tout beti maboko ke ebembe ekoya le 12 mais kasi ba prendre ba disposition te avec l'état congolais babimi ba pomba ba komi kotonga mausolée na kati ya siège mundele belge oyo azalaki kotongisa yango ingénieur batie mutambo libanda epa bato ya ANR
babwili ye kuna batuni ye yo ozotonga mausolée alobi o tenga nazotonga nde kafo te nazotonga nini fosse septique. Donc au lieu ezala mausolée mundele awangani alobi ke azotonga fosse septique oyo nyeye ekendaka. Oza komona ke baza kofingisa mbuta mutu Etienne Tshisekedi. Mundele alobi ke ye aza kotonga fosse septique esika nyei ekendaka. Alors que azalaki kotonga nini mausolée bakangi sikoyo permanence sikoyo ebembe ekende camp lisusu ekokende camp bapesa so date mosusu nga nalobelaki bango bakende kosolola na Tshibala. Le seul ami personnel oyo ya mbuta mutu Etienne Tshisekedi Tshibala waza premier ministre yende akosala mpona koyamba ebembe ya président kosalela ye matanga mpe kokunda ye avec dignité. Siko na biboye na makambo tout relation ne osikoyo ezandenge ni na famille Tshisekedi parce que makambo oyo ba propos oyo ubimisa na ndenge yo memeli bango na habité so boza encore na bonne relation entre yo na famille Tshisekedi. Est-ce qu'il est nécessaire na mokili oyo pour na moto à vivre il faut avoir na bonne relation na famille Tshisekedi bino pe ba congolais ndenge bozalaka? Est-ce que famille Tshisekedi bazaka na bonne relation avec famille Kibasa? Est-ce que bazaka en bonne relation avec famille Kibasa? Baswanaka et si ba kabwani soki na mokili ezali ke boka bana boka bona na bino kaka. Ngana landelaka o wana te ke relation quelle relation ya kosala nango nini lelo télévision na ngai ekufa nazozanga mbongo ya kozonga cette télévision naza kozanga mbongo ya kozonga cette télévision mais bango baza kobeta tolo ke baza na mbongo bayebi te ke télévision na bayebi tina o télévision ekufalaka bayebi yango bien bosiko na ozongela bango mpona nini. Ok. Mais là, on demande pardon. Non, c'est la Ok. Ok, voilà. Donc, Naye Zalrabo et moi, ambiance. Mais, bah, rumeur. Et Bimaki et Tambolagi partout. Bah, rumeur, hein. Bah, lobby, Kabila Lobaki a nommé Mututu, sauf Roger Lumbala, na Olengankoi. Non, bah, qui ça l'isanga? Na l'isanga Bonganga. Non, parce que biso ebima yo na Olengankoi. Kabila obi yepo na yo nommer tout le monde sauf yo na Olengankoi. Mais ce que yo baxi lisanga bonganga. En tout cas, on a informé na rumeur parce que c'est qui rumeur. Mais ce qui rumeur on est qui ya solo que Kabila a lobby que yé jamais a renommé Roger Lumbala. Mais comment continue à ce que la majorité? Comment? Ce qui y a solo. On a ça qu'on l'a majorité. Ce qui y a solo. Kabila a lobby que alingi Roger Lumbala te. Mais comment tu vas dire que Roger Lumbala est la majorité? Et ça sonne dans raisonnement il y a pas congolais. Mais est-ce que à tout nakinga ya solo soki na linga ko la ministre alors que na pesa ki kombo na ba premier ministre. Oui bien que bato ba reconnaître que Etumba o Roger Lumbala salaki na Congo ndemutu ezalaki que bango balinga kinga na za la premier ministre na za la ministre peuple oyo amonaki komba onga na salaki po malobo oyo tina kisasa na Congo mobimba bato bazo lobelango Roger Lumbala ndenge nini batieye te bamisu baza ko sepela banguna baza ko mela champagne obi ba seka bino danger surtout ba seka ki danger non ngana ki parate ke moni collabo na akei non bon sikoyo olobi ke Kabila alinga ki ngai te bo sikoyo na komi collabo susu ndenge nini ozo comprendre que na Congo biso nde bato tuzo sta la téléphone bisonde bato baza kofongola nzela kolakisa nzela. Mais na Congo c'est la politique ou bien vous allez député mais bon même ngambote vous avez bino miyibi et ceci et cela lokola ke bato yo baza kolobela bino na tango bango bakoya bango nde bakozala miyibi te na lobite ke ba politique baza miyibi po talanga sikoyo na ça na logique wana te. C'est pourquoi na ça kolobake biso na cadre ya RCDN notre parti politique tout ça dans la logique il y a reconstruction il y a
mboka na biso. C'est pourquoi nous avons la devise famille, travail, paix. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Donc, combat oyo biso tozanango, ezali combat pour le peuple. Roger Lumbala za ko bunda pona mon côté. Je suis un lion. Et un lion ne peut combattre que pour nourrir batonaye. Ndiakwana omoni, je suis le seul oyo président ya parti politique oyo bato domina mitano balandi oto diaspora. Balandi na Congo. Et bakepe bavandi baza à l'aise, zate que na zui bango en charge. Mais bango na idéologie o bango basi bazwa. Ba se prendre en charge et puis bazali wana. Nde yango wana. Ba ya tout. Ba ndeko tout. O balandaki Félix bakanzaki ke turo ya bango ekoki bakende kolia. Bango tout basi bakangi bisaka bazongi. Po ba échouer. Vous comprenez? On ne pouvait pas laisser le pays entre les mains des affairistes katumbistes. On ne pouvait pas laisser le pays. Ngana za kolobelo ke Congo oyo ngana lingi yango. Na za mwana ya Congo na botama na Congo botolu na nga bakunda yango na Congo. Donc jamais na koyi kondima ke tout ça na ba désordre, il y a moto structure mentale. Chiki ya malonga ezate. Aya kozwa kaka po non. Et bon tu ba classe obisu totangi nango nini? Ba non tozotinda bango na classe tozotinda bango pourquoi? Pour venir accepter moto atangi chika malonga te a diriger biso. Wana Roger Lumbala te, wana moto mususu. En tout cas tika kopemba na lobela ki que Moïse Katumbi tia po azana certificat ya mécanique. On a lobaki. Est-ce que à l'école qui kolobela bino kezaka na diplôme? Exacté. Certificat ya mécanique mais nzakomba a pambolié lokola bazako teka makayabu na grand frère na ye. Mais est-ce que si ça non. Lokola bazako teka makayabu nzakomba a pamboli bango na Shekamine bazumbongo. Kozombongo ezako faire oublier que moto atanga que la cité. Kozombongo ezali ko faire oublier que moto yo asalaki mosala et nakatanga kuna ba problème ezalaki ya minerai ezako bimondire biloko mususu. C'est pourquoi na makambo oyo ezako leka awa Roger Lumbala nazako se baser sur le plan politique. Na boyi kokota te na cadre ya makambo na bango o bazako landela bango na biloko na bango ya ba minerai wana puisque na yebi yango te. Lisolo ya testament ya Etienne Tshisekedi. Obi ke yoza mutu oyo ndo kenda pena ko boycotter eloko wana po no sande wana vraiment. Mbuta mutu atika testament atika libiso testament yo yebi na makambo koma na testament wana. Du coup yo pena kenda surtout yo penza okenda pena obi te mamba testa est-ce que va kotika biso testament po no sa bon. Nazoka moi c'est que atika kina testament. Oui, c'est que c'est un testament. Testament, il y a un kolobake, atiki ba dernière volonté na ye, atiki angwe pas notaire. C'est ça le testament. Yo testament ni nous oloba. Pour na éviter parce que na cadre familial, peut-être ça le testament na ye pas no kabola banda ko na ye. Wana kabola ko pas bana na ye. Non atiki ya biso mutu moko bino yende il faut qu'on me place tel. Non, lokuta. Testament est bon. Est-ce qu'en politique, il y a un testament en politique? C'est quoi ça? Testament en politique, ils ont raté, papa Nangaye. Yo tikeli nani? Mbokango ya yo pour yo tika testament. C'est quoi ça? C'est pas bêtise au bato bazako raconter. Moto tika ka testament na biloko na ye. Parce que Congo ezaki ya Tshisekedi po ya tika testament. C'est quoi ça? Lumbala loba, ou Lumbala lobi. Ndeko nangai. Mokanda wana zaki mokanda ya faux. Ah bon? Oh. Kasi basango bazongisela kango Félix. Bolanda kake mokanda na signature za na kati za. Bazako loba boye. Mokanda ko tirelo est-ce que ça va fongola ko po lobelo ke signature za na kati. Oyoka na lobelo ke mokanda ko ba fongola kango. Basango bazaka mokanda, bagumbi balobi zo mukanda ya tata na yo kende nango
banda kende na mukanda ti lelo oyo po basango bamonaki ke mokanda ezalaki faux et usage de faux et Valentin Bobaka alobaki ke akoporte bango plainte po basalaki faux et usage de faux ndeko totika makambo oyo ya kotanga bandeko wana bazaka bandeko na ngai relation na lelo na bango ezandingi na utaki kotuna yo est-ce que bango kutu relation na yo na Moïse Katumbi na Félix Nazakolo babo Moïse Katumbi n'a jamais été mon ami donc relation o yanga na ye ya ndenge nini il n'a jamais été mon ami ngana ina ntolia mais à mon côté ngai ndenge na zabo na ye na ntolia mais à mon côté je l'ai vu une ou deux fois il n'est pas mon ami vous comprenez bon c'est quoi autour na ngai relation yanga na ye il n'y a pas de relation et je ne veux pas de relation avec lui ça c'est pour Moïse pendant Félix Nazakolo bake ye azaleki nanga amata akita leki ya petit azaleki nanga ya Roger Lumbala pire petit avier leki nanga ye ayebi parce que na lingi koloba mingi te ye ayebi kazaleki nanga non seulement azaleki nanga ya munu kutuba moko et puis azaleki nanga pe na âge et puis ayebi ke papa na ye ndenge aza wana ngaza ko benga papa na ye mukulumpa elingolo bakulutu papa na ko benga ngaleki ayebi ke naza ko benga papa na ye président libanda tango to sa boyete ya yebi yango donc comment familiarité moko boye déjà ezalaki wana mais ngana ko ndima te ke ye akende ko salier na Pierre Lumbi na Moïse Katumbi ye fallait atika le nene on na biso biso nde to cha ye poids obenga oyebisa ye na benga na yebisa ye aboya ka bia aboya na kasi naza ko lobela yo te na benga na yebisi ye asantete mbala mibale na lobeli na présence ya Lisanga Bonganga na présence ya François Lumumba na présence ya Henriette Wamo na présence ya Laurent Batumona naza kotanga batu oyo na présence na bango na lobela ki na présence ya Augustin Kabuya il y a eu de pêche, la présence, il y a un certain maître Kasadi Umu Kendi, ba collaborateur na ye. Batonyo surtout na bazalaki na lobelier. Félix. Joa isika ya papa na yo biso to ko soutenir yo. Ko tia Pierre Lumbité. Na lobelier na présence ya batu. Angboigny. Ko seka ya moto akoyi na vélo. Azak ko zo porter te ya message na za ko pesa yi. Et puis na lobeli ndeko, ce qu'on sali boyenga na combattre yo. Akanisa ki ni sekite. Mais tant on a bani ko combattre. Mais amoni sika to suki. Donc relation na bandi que lelo yé jamais akoli azu nkodia. Donc abimi premier ministre était. Nyoso tuwana bakomi ko tshela mutu ya Roger Lumbala Roger Lumbala ndi mutu asali kenga na zwate non ba erreur na yo ndi mutu asali ke ozwate eza ba erreur ya Roger Lumbala te. Ok, voilà. Toleki na mso parti wana tovandaka bona tongo toki prison makala bukani ni mon ancien mi porté disparu yeko to luka eti lelo na oloba asepsata audio place azali jusque là silence. Mais peut-être que vous avez une idée ya makambo wana parce que yo uti vraiment kuna ezalaki nini pendelekaki. Non ça na idée te. Bono golo. Non, na le mina ça na idée te. Tant que batu ko préparer ba ke ndo buka prison. Est-ce que ngana kozala na idée? Na ça na idée te ya makambo ya ni monda semi mpe na yebi esika ya zate. Mais na yebi tout simplement que ministre Alexis Tambwe Mamba alobaki ke batu ya ni monda semi nde bakende babundu dia mayala bango nde bakende ko buka prison babimisi ne mwanda semi na plus de 4000 bato babimaki o bapanzana na kati ya ville ya Kinshasa. Est-ce que non ba j'ai ya pouvoir to oh babuki prison bakei économie ya pouvoir bakamwena ça pour basala boye j'ai ya pouvoir finalement donc bande ko na biso oya libande bango ba yebi politique ko leka batutu bango basoka information ya ko leka batutu nyoso to wana ndeko ngana ko lobela yo très sincèrement na yebi nanga ngote. C'est que lisolo ya désespère ya oni wana pe oyebi encore te
moins éclaircissement côté no bipe ka ta mondambo. Mais ce qu'on a yebela ngo wapi. Ba désespère ba kene ko tambola kuna. Ngana tindaki bango te. Bango ba kene ko tambola kuna. Zone ya mabe o bato bazo bomo bato bazo kata mitu ya ba nini ya ba chef coutumier kuna. Bango ba ke ko tambola kuna. Bon siko ngana ko yeba ndenge nini makambo oyo elekaki kuna. Vraiment ata kutu soko muto ayeko betela nga lisolo wana nako benga na ye puisque naza kolinga koyeba lisolo yango te po tala sikoyo ndenge ye ekomi bato ekomi difficulté neveu na ngai propre Clément Kankou akomi na badifficulté peut-être ya makambo oyo ye ayebi te mpo natangi ke abeleli alobi ke ye ayebi makambo yango te bon nga naza noko na ye tata lekinaye, je ne peux que croire à mon neveu. Mais jamais n'a connu qu'on dit que à koki kozala na makanisi ya ko organiser babo mabamindele di wana eza culture na bisote. Wana eza na culture ya balubate. Wana eza na culture ya ba congolais te ke ba organiser au vandi na kisasa za ko organiser pour pas que ne ko bomba bamindele. Bon, mais le kona na kuyi ko kota na ba dossier wana te pour pas ko ba lumbala lobaki ndango na lingia ngo penzate. Tomi presque na suka ya intervention mais honorable Roger Lumbala lelo au peuple congolais o bazo tala yo bazela nini na sima na yo oyebi na tambola kana kisasa nde esika na monaka combien le peuple congolais même nakoki soki na kiti na mutuka omoni ngulu payé. Président Roger, tout ce que sauvé biso. Nga kuti naza ko mitu nazo nzoka ndela tsaka na bato balinga kanga boye. Bato belé. Et si ka tuna okene na kisasa na communauté mwata yamvu à l'époque. Ah, oyebi mwata yamvu Marie-Paul ezalaki soki abimi boye bato baza kolanda ye. Plein. Nde Roger Lumbala siko na commune ngwana. Na kisasa nga kuti ekomi ko bangisa ngai ngai moko. Siko mena bato bazela nini? Mais bato bazela nini? Nga soutenir Bruno Tshibala. Na soutenir gouvernement oya Bruno Tshibala. Na makambo misato. Likamba liboso gouvernement ya Bruno Tshibala et ça la ndenge na ngonyo surtout pour permettre tokende na ba élection et aider Seni pour tokende na ba élection. Na deuxième point, naza ko soutenir gouvernement ya Bruno Tshibala pour et mais qu'à améliorer les conditions sociales il y a des citoyens congolais. Tala yomoko. Dollar baza ko foutre la yango to ya dollar. Baza ko foutre batu na 92. Mais dollar yango moko c'est comme là 145. Et lingi kolobake et prendre au moins 70% ya pouvoir d'achat il y a moto oza kozwa 92 francs tango dollar ezaki na to ya 92. Objectif, il y a M. Bruno Tshibala et il y a stopper d'abord l'inflation et continuer comme attaquer. Un peu que zongi sa yango sikoyo na 92. Ce qui a coquille que zongi sa na 92 il faut réajuster le salaire. À matisse le salaire, na to ya dollar pour et ça là à peu près 92 dollars, 92 francs, 10 dollars. Troisième point. Il y a des problèmes, il y a insécurité dans le Mboka na biso. Et Sengeli, M. Bruno Tshibala, a sala mosala, malamu pour le peuple congolais à se sentir en sécurité dans son pays. Est-ce que vraiment Bruno Tshibala makambo ya kosala? Est-ce que Simba? Est-ce que Simba? Est-ce que vraiment le peuple congolais pas kozela vraiment il est vraiment malamu na Simba Bruno Tshibala? Mais nga nazo soutenir rien. Non, nga naza ko soutenir rien. Non, bato ba longwe. Ba ke ko sala o ya bango groupe. C'est ce que les tikela ki biso rassemblement avec président ya conseil des sages na porte-parole. Bango ba longwe ba ke ko restructurer ba bimi na ligne o Tshisekedi ya tikaki. C'est pourquoi
tozali koloba ke soki bolingi toyokana bazonga na bafondamentaux, c'est-à-dire bazonga na structure ndenge Tshisekedi atikaka yango bango nde balongwaki bakei mais côté bakei bake komona ke esimbi te bango balongwa na bord na bango balongwa na bord na bango mais kasi balongwa ete bien de bolongwa te naza kolobela yo ke Tshisekedi atikaka rassemblement na président ya conseil des sages na porte-parole nde rassemblement oyo ya Tshisekedi bango balongwe bake osala plan na bango cop na bango batie Félix président ya rassemblement alors que président ya rassemblement azalaka te bake kotia Pierre Lumbi président ya conseil des sages mais sikoyo alors que na cadre ya dialogue rassemblement oyo esignaka le 31 décembre ezalaka structure oyo Tshisekedi atikaka donc l'interface moto oyo azalaki kolobela rassemblement ezalaka Tshisekedi po azalaka président ya conseil des sages mais esika bango bakei interface oyo il faut sikoyo abando solola na gouvernement ezali susu Pierre Lumbi te oyo bango batiaki comme président ya conseil des sages comme président ya rassemblement oyo ezalaki koexiste te juridiquement ndeko babeti faux mais ntango bango bazobeta bakuru yaka toza koobserve bango c'est pourquoi komoni chef de l'état ntango ayambaki biso mpo bango bakanisaki teke mokonzi ya mboka akoyamba biso ayambi biso na olenga nkoi master na yo mutuno bina kati non olenga nkoi c'est mon jeune frère kasi mutuno kasi te mutuno bina boza ko organiser masolo ba système de jeu kasi olenga nkoi wana le 31 décembre 2016 basinyaka bango nyonso te donc bazalaka bato na bango basinyaka bango basinyaka ntango basinyaki baza koyoka bien mais sikoyo ntango babebisi bamoni ye sikoyo akomi mabe tibala ntango babebisi bamoni ye akomi mabe non dans la vie il faut assumer lorsque vous commettez des erreurs vous allez subir ils ont commis des erreurs c'est pourquoi échoué c'est pourquoi ils n'ont pas été désignés premier ministre bamasa tout bazaki na bango oyo bazaki kozelake banommé Félix bamisusu bamikendelaki balongo Amérique bamisusu balongo France bamisusu balongo Belgique bamisusu basi bakangaki déjà nini basaka ke mbala oyo ngonga na bango ya kodame ekoki egogo pa bakomolela mpona nini stratégie eza te bazosala politique on dirait biloko ya nzela. La politique c'est une science oyo mwana à côté là on a classe asali mbula mitano asali les sciences po. Et la politique, c'est un art. On apprend sur l'État. Mais quand on apprend sur l'État, ils ont la moine ya maçon. Tant qu'on a quoi apprendre, à quoi apprendre bamboula mingi. Pour papa na yé la kisaye. Mais en tant que science, bande konanga, ou azali na certificat mécanique, ou moussous ça la livraison. Science politique ou est la quête. En tant que art sikoyo il fallait que zoba mbula mingi pona koyekola yango et batu pe bayekoli yango mbula mingi te c'est pourquoi nazoloba que problème ezala yango te nzakomba kosalisa biso tokende ka liboso tibala asala musala na ye po yende sikoyo za premier ministre pona to sukisa mutuna moko vite fait au répondre biso mo rapide. Est-ce que élection ekozala to ekozala te élection? Élection ekozala. Manto akosa bino te que élection ekozala te. Mais sikoyo ekozala na date nini? Wana nde na koloba te que date nini élection ekozala. Mais ponanga na cadre ya accord avant le 31 décembre il faut élection et salema. Ponanga. Na lobite pour la mususu na cadre ya accord ya le 31 décembre et sengeli élection et salema nde onga na yebi yango wana poto suki sa intervention na biso oyebisi peuple congolais nino bazolanda yo partout tout le monde mo liloba moko même na poto pa biso ba combattant banini mo liloba moko peuple congolais il faut comprendre que etumba eza ya ndenge na ndenge.
Roger Lumbala azosala etumba na ye baninga misusu pe basala oyo ya bango etumba po soki otali malamu moto oyo balingaka na Congo koleka Tshisekedi azate moto oyo babetelaka ye maboko na Congo koleka Tshisekedi azate mais mbuta mutu akufi sans qu'il ait pouvoir. Nous avons un exemple, il y a Kengo Wadondo. Babette la kaye mabokote, alingaka babette ma bokote, azalaka popularité, mais depuis 1960, azalaka na pouvoir. Akokufa na pouvoir, tout ça qu'on souhaitait, je touche du bois, même si ça c'est un verre. Kengo, na aliro tout ça qu'on keninango, akokufa na pouvoir. Donc il faut que le peuple congolais comprenne que Lumbala n'est pas dans la logique. Il y a kolobake bobette na maboko. Ça ne me fera rien. Ça ne me fera pas atteindre les objectifs au Tozanango. Parce que, ndenge ba beteli mbuta mutu etendi Tshisekedi. Ba pesiye bolingo. Mais mbuta mutu a commis président de la République. Nde yango wana. Bato mingi naza koyoka Roger Lumbala afingaki Félix. Jamais. Kolobake moto azana diplôme té elingi kolobate ke ofingiye mais koloba pe na télévision pe vraiment oui mais kasi koloba po yé ba ambition ya diminuer quand même kolobake moto asali azako sala musala ya livraison est-ce que ça ko finga moto je ne pense pas que ezako finga moto mais koloba pe na télévision parce que mutazali na makanisi na ye mususu non makanisi nini maintenant azali na makanisi ko ma place mais siko yo ngana salaki na assurance siko lobi ke olobi na télévision que Lumbala osalaka na assurance est-ce que finginga yo siko loba comme poni kasi na lobaki poye azalaki kolinga kozala premier ministre pour la premier ministre il faut la capacité requise quand même il ne faut pas ndenge balobaka na Congo que chance eloko pamba non on ne peut pas continuer na chance eloko pamba nous devons aller na république il y a méritocratie. Est-ce que tu mérites ou pas? Ce n'est pas que parce que tu as fait des affaires, hein, que tu deviendras ministre de l'économie, que tu deviendras ministre des finances, parce que tu as réussi dans les affaires. Parce que l'économie aussi c'est une science. Tu comprends? Ce sont des valeurs républicaines. Non, na finga ki nangate. Mais batu sikoyo oyo balingaki te ke makambo wana ebima batu bayeba yango libanda. Yo lobeka ba vérité na. Mais c'est la vérité. Est-ce que aussi qui va contredire nga nga lelo soko lobi ke Lumbala otanga na université ya Rennes te na ke no diplôme na bambelo yango. Na pesi kombo ya professeur nanga oyo azaki directeur ya mémoire, na pesi titre ya mémoire, na pesi na promotion ya promotion ya ngai. Na pesi promotion. Pour que obenga na université ya Rennes promotion telle est-ce que boyebi Roger Lumbala donc on met la machine. Oui, on connaît M. Roger Lumbala. Il a terminé ici. Mais, naza kolobate pona kolobake kofinga. Naza kolobate pona kolobake. Ce qui est à niveau wanade ndekolangai. Marie-France Cros, azali journaliste d'investigation belge. Ya mwasi oyebiye. Azalaka yena Colette Brackman. Yazana libre Belgique. Colette Brackman azana le soir. Mais a commis un journal. Marie-France Cros a lobby que Félix Hazan a capacités intellectuelles requises. Donc, si vous avez Lumbala lobby, n'est commis que Lumbala lobby. Non, Mundele wana komaki journaliste d'investigation. Donc, bah oh yo bayebi bah on est bah coli à Bruxelles. Dernièrement, Jeune Afrique est commis que Hazan était tata na été. Je pense que semaine passée, RFI a relayé yango. Est-ce que ça Lumbala muto lobby? Bolinkaka, mindele ne balobaka, ce que Lumbala lobby est coming. Peuple congolais, l'anda o ngana zakoloba. Au Komonda Bomoy. 36 ans, il y a eu de pesque. Passi na passi. Montant le belanga ozak, il y a eu de pesque au Amona Bomoy. Batu, nyon surtout bakima. Nde esika bakenende bamona Bomoy. Nde yango ngana zakoloba. Nous allons soutenir Tshisekedi. Nous allons soutenir IDPS. Pour dire que ça parti à l'Ibabé. IDPS. IDPS, parti à l'Ibabé.
et kozwaka mpe kimokonzi te parti wana naza kolobela yo ozolakelako mabe bon point te naza kolakela te naza kopesa nde bafe 36 ans te yoyebi mwana 36 ans nabandi peut-être yo kozala na 36 ans plus bon ata soki ozala na plus mais oyebi mwana 36 ans ke asi akoli asi abali asi aboti kutu mwana mwasi akozala deja na bana baza na ba 15 ans bazwi te c'est quoi 36 ans souffrance mais kasi eza ya bonheur lobela ngai bonheur oyo bato oyo bazwi cibala ye wana aza wana 36 ans na Tshisekedi azalaki nano kofutela okolobela ngaki ezalaki bonheur sikoyo bato bakomi kofinga ye oyo azalaki kofutela mais parce que azalaki na souffrance bato bakomi kofinga ye oh premier ministre oh locataire oui mais parce qu'il est resté fidèle à Tshisekedi pendant 36 ans. Il est locataire. Mais le loyo, nous sommes pas mollier. Moi, si tu n'as pas de la base, nous sommes sur le oyo, comme nous calculons, nous ne sommes pas parler. Nous sommes pas dans l'État. Bon, l'État, nous ne sommes pas foutailler. En tant que Premier ministre, nous sommes foutailler. Moi, si il y a Premier ministre, il y a une dotation. Comme moi, si il y a chef de l'État, il y a une dotation. Nous sommes tous ceux qui sont ici, nous mandat. Donc, nous Libye à travers le rassemblement Roger Lumbala Simbaki. Ok. Le peuple congolais, c'est Lani Lumbala. Libye Gezawana. Voilà. Tokomi la biso na suka. Rien à dire. C'est un gars honorable Roger Lumbala Boeto Solanaye. Pour notre souki salobini. Na lobi boye. Pour notre souki ça, ils sont homme du peuple Bazali. Ba pasteur Ilondo Fortuna. Ba maman Mimi Djoua. Et puis nous avons artistes du peuple. Tout ça, le roi Pelé Moutayam Vouessi Gazali. Et puis Tokobo Sanate César Loboko. Mais pour notre souki ça. Mosenge et Kangi Bango. Nini? Mosenge et Kangi Bango. Balobi Mosenge Kangi Bango. Là, j'ai dit un grand merci à Teddy Mola, à quoi ça sert. Pourquoi pas na Thierry Maluzolanga. Hein? Thierry Maluzolanga, na Epsaki Okeno. Tozoya Gosala mon intervention moko. Tokom Nepsona Souka. Donc, bon s'abonner kaka na Tolobe la vie. Merci.